Toi mokili boka moite soki lelo docteur Alphonse akomi producteur ya ba filme. Biso mbale mtikingana nani ya naonzi mate ya jojo naonzi mate ya osalinga bwepwani ya nangai otikingana nani ya jojo wali osalinga bwe ya naonzi mate kioke ya tokoma eloko ya mapasa te Comment le quoi m'a passé à Jojo? Jojo ça va pas pour nini? Non, madame nani? Kaya. Non, madame comment nani papa? Kala. Nous sommes comme mon baguette papa. Jojo la bala mi mangala mon coco. Oh, c'est Dorcas. Kimia ko c'est Dorcas. Zalana kimia. Tomekepe au solola. Famille za awa. Église eza représentée. Il faut to solola. Apôtre Jojo azalaki membre ya famille oyo. Mais apôtre Jojo azalaki papa na ngai. Pe papa ya communauté mobimba. Lelo tozana été. Il faut toyeba ko s'organiser pour na makambo etali matanga ya apôtre Jojo. Touti ko vanda na église na ba partenaire nyonso na ba département nyonso. Papa Alex amonanité. Tokutani na papa Raoul oaza vice-président ya ba partenaire na mwasi na ye mama Sandra. Ba département nyonso ya juventude ba frère nyonso tout ça toyokani ete matanga il faut esalema na kati na église. Apôtre Jojo tokolele na église parce que c'est un grand nom na kati na communauté na biso. Tokondi maté passer apôtre Jojo akende kolela ma libanda na batu susu. Ngazi ya papa azali na réunion wana aïe la réalité nyonso papa Raoul azakuna na suka en tant que partenaire aïe pour na prouver makambo nyonso oyo. C'est que apôtre Jojo tokolele na église ngalo kola adjoint na ye oaza camarade na ngai pasteur Max aïe ko accompagner na makambo. Il faut tolela apôtre Jojo na église parce que la délégation est pour y a de part et d'autre na poto na Afrique na Asie certainement na Amérique si batu bakoya ebele pour na kolela apôtre Jojo parce que aye bani yango na lingaki na zwa approbation ya famille pour dire que biso nyonso na famille na église to ke kolela apôtre Jojo na église. Papa olumini papa il a kumbai na koke kuluba pio te kuluke kufanda ba communauté wa ila yali bosu mudinga kibuyele kutuna vina ngatata na yemu na motuli mibino luyuka bilu fwangi ukende kuluba tata hale na wana église na. mais papa c'est un grand homme de Dieu. Qu'est-ce nous connaissons un homme de Dieu. Umoni tangu na butaki église za ni communauté mais tiji mwana ngana na poto na passe nge akufi mimi kuza kuwenda mukandi na ngone église azangi tata azangi famille oyo pango na bango te mwaname mwana nga abuta meli yao iyo mwana lukula abuta meli awa wakole yao bandiku bayebeli yao kalfiri yebeli yao bani Raoul ndenga kwandi wana
lukona Jojo te. Ye mwana na ngai ukokulela i place mususu te. Awu sika buta. Ipiri wa mwana na ngai. Naza kusepela. Futu tambrula. Tukenne bangunza na babaku tuyeba diwaya mwana na ngai Jojo iwuti watu. Na utika nguboite. Jamais. Yoki. Ngai église naza. Papa, Jojo, c'était un grand homme de Dieu. Yo au moins moi na yo boti papa. Mais Moussala Jojo a celle la fille à Batou. Oui bien. Il y a quoi dans l'île? À comment qui consacré, mise à part. Il y a quoi même vous mise à part? Siko papa, olingoke na bakisi. Hein? Kasiko na ukende. Papa. Nini? Toyebi mutu nyonso ayebi ke yo mutu obota ya Jojo. Papa, otangisa yo tina na poto ndenge olobi na pasi. Me ya Jojo aponaki nzela na ye. Apona nzela osalela Nzambe. Bakisi wana papa, eza nzela ya Jojo alandaki te. Nga napesi debo ya papa. Fo toyeba nini ebomi ya Jojo. Kasi, tukuyeba nini? Na bakonza? Te papa, nzela wana te. Il faut que l'on fasse l'autopsie. Non! Un homme de Dieu comme Jojo, pour que nous fassions l'autopsie. Est-ce que vous avez dit qu'il y a autopsie? L'autopsie c'est magique. Non. Apôtre Jojo, Apôtre Jojo, Azalaki, homme de Dieu. Tokokeni, ni et pas un ganga, ni autopsie au salle matin. Vous comprenez? Mon frère, les choses ont évolué. Science et c'est comme Moussika, Tokei Totali, qu'est-ce qui a tué l'homme de Dieu, l'apôtre Jojo? C'est simple. Mais nous devons comprendre, Pasteur Mati, Nayo, vous avez approuvé ma cambo, il y a autopsie pour un homme de Dieu, le Jojo. Bonganga na koboya, mais science to koboya te. Est-ce que vous y avez réalité l'autopsie? Pas pour ça l'autopsie. Non, moi je suis contre. Pasteur Mati. Oui. Nazo yebisa yo boy, yo za moninga nanga. Ezala kotambola na bandako ya banganga. Ezala autopsie en tant que fils légitime ya Jojo na boy. Là tu compliques les choses. Non. Sœur Dorcas. Pasteur Mat. Oui. Frère Emma. Boya na elongo na ngai to solo. Boya. Ngai yeso na kimfunu. Ndekwanga ndikumona ngai. Papa, limbisa muke to solo na bango. Mon frère, viens. Mwana ya ngai. Atale. Nini mwana? Nini mwana kufili? Ndani tamurete. Anzela litasa tindi Dr. Alfonso Lumwanga na kombo na Yezu bato pe bazwi lobiko soto bito lo marita bato bile ba comprendre que tout ça nini de la l'hôtel vous comprenez et ba ça va comment que de la l'hôtel si vous faites le mois ba ba te so la l'hôtel faut le mois déjà tongo ba 5 heures bato ba comprendre que la l'hôtel ou comme casse yo kana yebisa yo est-ce que nde tolali na hôtel tout le monde ayebi ke ngana tolali na hôtel et puis oyo eza hôtel flat ya cher ya qualité petit nanga ozali na bapetio mosusu badege wana tikala bakoti oyo hôtel ya boye bokenda na bahôtel eza lokwa bakikuku wana awa nakoti oyo bakikuku oponaka mibali ya kozwa omoi nde namemi na baniveau namemi awa na basodo fit olanda mobali osante ni ya kese oponaka bamibali oyo bozwaka wana tolali nga na yo okakwani kende pale nde naza boye nga na okende garage sava zwa mbongo ya suki na mbongo ya transport
tosala boye ngai nde naza boye nazokende garage sikoyo ayebisi yo azwa nano oyo nalobi nao napesi yo loba nano napesi yo 8000 kwanza mikolo eza mpasi saba tokutana mpoka na kopesa yo ngai nde naza boye naokende garage so nalongwe garage wana apartir naokata wana ba 16h so nalongwe naobenga yo naozala na nini na mamana omoi na mamana ababa commission côté école ya nani ya type papa tete côté école na ye na mopanzi wana mona bredo moko ezalaka wana ya nini ya verbe hein et pas vieux na ngai papa Buba Sediki papa Buba Sediki oyo pena babengaka ye papa Buba Sediki donc azosunga ba jeune oza na problème asungaka ndenge aza wana et puis asalisaka mpe bamaladi ebele aza makambo ebele asalaka donc aza vie na ngai omona ye kutu mo ngai nabengaki nabengaki Abraham so moni azalaka moma ndefu soko bato bakanisaka aza neti leki Abraham so akomi wana otuni kaka nazoluka epai ya papa Buba Sediki predo wana ya verte ye moka moto atonga predo ya malonga milie wana nyonso ya mamana ezaka predo ya kitoko emona ngo ya verte batie toile mona likolo boye yango mongela leka banani ndenge ozokende boye pa président JC oya ya kabelo wana président JC yebisa ye ayebisa mamani alimbisa ngai na oya otikele telefone wana oyo na nazwaki wana otika ngata lobi ayebisa mamani yebisa président JC ayebisa mamani président JC ko mukoni mama ya Sara olanda mateya te oyo papa Alphonse roi producteur azali koteya tous les 5 continents dima zamatine libisor teralfo onakotambwisa jeunesse Afrique oyo ozomona makambo ezoleka kuna na kati oyo ezali façon ya kodéshonorer apôtre Jojo. Dorcas, il faut que tu comprennes d'autres choses. Autopsie bakende ofongola mutu ya Jojo babibisa soki nini et puis bino basali na nzambe bondima penza ke Jojo aleka na autopsie o bakende na banganga. Est-ce que vous trouvez ça normal, mon frère? Même yo, camarade, même yo, na makambo po o mekempe ko edengai. Mais c'est comme ça que les choses se font. Non, mon frère. Non, comment? Toi, tu ne peux pas appuyer ça. Vraiment, yo za moko na batami na biso na kati na communauté. Ozondi ma penza apôtre bakende ko luka ye na bakisi na banganga et puis balekisa na autopsie. Est-ce que tu trouves ça normal? Dorcas. Pasteur Barabas. Oui, vraiment. Nga na uti musika na province na tiki paroisse parce que na uki sangoliwa ya papa na ye na yoka makambo na onyonso na yoki na banzi ke famille ya papa bana raison ko kende na ndako ya nganga te parce que bible la kisi biso nzela wana te mais ya kosala autopsie parce que papa akufi lolenge moko mystérieuse yango c'est kosala autopsie donc papa justement akufi. Non! Ou bien, na makambo yo, bolongolanga. Non, pasteur. Pour faire ça, Dorcas, même yo, bolokanga suspect. Non, ne fais pas. Je ne suis pas. Bon, yoka. Nini. Yakana. Mais qu'est-ce que tu fais? Oh, Barnabas. Non, Nakei. Non. Mais c'est comment ça? Tu ne peux pas faire ça. C'est quoi ça? On ne peut pas. C'est pour cela que tu m'as mené ici. Non, Yakana. Ça va. Tout ça, la cassiboya, pasteur. Pour ce que tu vas dire, la discussion, c'est une solution. Ndenge, il y a Jojo, il y a papa dans mon lit.
ye mutu akonsacra yo. C'est ça. Então, donc décision nyonso yo kozwa yango mosusu totosa tozaka na nsima maloba na yo décision nyonso kozwa yango tosala. Bon, ça Barnabas sala ndenge omoni parce que yo nde oza na dernière parole esika tozali awa. Bon, pasteur. Ouais. Nga na moni tokuna na papa na biso na onde. Makambo na nyonso sala ngwa. Ok, merci beaucoup. Ça va toyokani to solana papa to convaincre, ok? Ça va. S'il vous plaît. Dans la formule la bino. Imati ngai motema yeleki ngai mayele yeoki ngai matoi yemoni ngai miso nakoki kokanga motema te yetindi ngai na yemba na loyembo bolamu ya papa oyo papa fonchue nakoki kokanga motema te yetindi ngai na yemba na loyembo bolamu ya papa oyo longonya Isaac passe. Mais utopsi tutiki ngunza tutente kati mwana na ngai lukula akufi na poto te akufi awa place ngai tata na yezali ibemi na ye kulela maawa na ndaku na ngai na eglise te ipai ya mutu te ipai na ngai mukutete na ye kulela ma papa ipai makute awa Papa, mais tu es dans l'église. C'est quoi l'église pour ça? église oui Oh, et aussi maté. si mate bino kusaka mwana nani mbobele nini lukula tukulela ngunze ne tiki kitapsi ne tiki ngane ba tikisi kwa l'église yes Papa, Soul boy, le foyer. Une ekozala eza culture. Papa, boye aussi maté. Esi bate. Boye Esi aussi bate. Pao. Isi na muta tena boti ni. Là où les négocier. Ah, Ou à l'église, on sort ma carrière. Papa, pour ça, pour ça, la boyété. Ngana sa mwana ya Jojo. Donc, son nom est en Donc, Pasteur Barnabas, oboyi kinganga, oboyi autopsie, oboyi esubelela ya Jojo na ndako ya papa aboti. c'est quoi l'église dans l'église en moni? Yebisa église que papa aboti pasteur Jojo alobi tokende konela ye kuna na ndako na ye c'est tout. Donc, as na yo zo comprendre makambo to ko expliquer papa te. Papa, yebisa église papa moboti ya Jojo, mobokolite moboti. Papa moboti. Papa, so ezalaki ke yo to souhaiter te. Mais yo ne mutokiti mutu na mabele. Pasteur Jojo ou bien papa o aboti yo. Papa na biologique. Bangi ba respecter pe décision na ye. Ngana kanisa ke yo okoyo kanga kwa batosi. Bon, pasteur, on s'en va. To trouver solution aussi. On est tiré na quai de poisson. Non, ça va. C'est pas fait. Bon, on fait. Comment pas bien? papa oyo atindami na mokili mpona kopesa kimia moto ya bwana boye kati na mokili mpona kopesa Bongisanga suki ngo bien. Obongisanga nde. Sui wa base kufina. Chaque couronne on est vendre bien. Taka papa belle miezi azozenanga na mwasi no meka. Taka mama miezi. Non, que ne kunati. Ne on entend bon que ba place belé. Yo, oyebisi sele. Obi mbalonda za bazu azwe belé. Ya kuto pano atiki lokota asai lokota ba jete. E bela zo ya tonda na ko bamba mutata clé wana ba clé so ba clé ici so ba clé. Basa ka zo na monso obi katambula ka monso alinga nzambe lokola ngabo. Na makambo belé na zala na mutu. Wanda sa bazu. Yeah. Faut oyebisa right. Nala so la ni ba ne. Bima bikudia bantu. Chérie, bimi kitoko Merci chérie. Nake musala. Papa, pardon pour ton live.
oyebi ke mama lupango ayaki déjà koinforme tokota dana 7e mois fallait topesa mbongo na ye siko ozobima nga nayebi ka otika mbongo ne ozobaka otiki mbongo wenze mbongo wenze te pesa mbongo nde ya ndako nozolinganaki etikele mbongo na ye. Merci mama. Eza na likambo ya grave te mama kolo lupango azela nano to prioriser nano to futa garage parce que mama oyindo na papa ezoka bazalaka matata na garage ne pai mbongo eutaka oyo esipotaka biso yango ndako na kolia babiyema na makambo mosusu loba na mama kolo lupango bazela nano ata 2 semaines so parce que nana bakamino mongo kuna soki esili kaka bakolo kamino wana bakopesa na mbongo ebele maître fifi voitu baza na bato ebele oyo nakotanga te oyo oyebi te chéri. Ça va papa, problème déjà te ke musala mala. C'est mon anga ya wana ozala mwasi compressible. Comment que musala obosa? Yo kaka pata sola leke no ba ni ba yo. Yo pesala na mpa mbali na yo. C'est vrai. Quel est bien. Sala ka mpa ya Fabrice moi. Zambe vraiment ba ke la ole lo osala mama malamu. Yo pe lokola. Moni, faut pour moi. Peta chocho peta, inde oinze. Ngai nobi na kena otala mama pasteur Roshida aozelanga et puis na koma kwa malu pa on a expliqué pour ça te expliquer te aye a ozaka passe yo ba ko ke l'église yeah la ke église nga pardon ba kama fala ngai na taba novela la ngai ona mesala kotala ya église pardon ba no kena ngati kaina tala la bakeve na yokala baradio ezalate o kaina tala la bakeve na yokala baradio ezalate o mbaya shenke bana bango kaka misato nde bazuwa solution mibale bazonga ndako toyoka pesa ngo bakufa ye kashelo kweka mushinga nani Alex bon kenda paya Pierre na ozayenda jula ngai jingi simogo wa sokulungwe wa ukenya kuka ebenya kuka ibisa platini ibisa odrai na metelo baya batinda basapatu wanu zwangu yanyango sokulungwe wana nde ukena anani na kimbangu paya kongwati Sebastien lubata ata lubisala ndengo lubaki non kasi pesa mo transport bon transport discuti ninga yusinga transport jainda na kinde kuka tala miyonga na ibagate gile shima wazala soki na tindie azui camion ye akusenga le sanji te bon yo uza kusenga le sanji kuduteme transport bongo le sanji te ba noko nazo senga mu transport essence ya nini sasa uza kulpa le sanji nini camion na sumbiza yuza kutunanga le sanji nini zombongo essence kasi kenda sumba essence tiana camion bete bakusi wana nyo camion zate izate pai nuko camion vraiment ezanate tala ba camion comme na état moko ya malamu te na teka yango te na zali na ba problème de les situation de na mona ki moya ko sala trimate na teka camion teka na teka pai na zo camion no ibia ene onde mwana nani Patrick dusame minga pai ya alemies asumbi camion na yenango atie wana nganya kena wizi paya mwana nanga pombo oya soba ewa nge camion siteke tala pesa mbongo teke camion noko nateka camion na zaina ba problème sérieux kutunde camion teka maona mitraille pine pai moteur pai batterie côté mususu porte côté mususu bona oza kulubangaya yuka ganyoso sasa ayatela mawa Nalubi mwana Alexi Nanya sumbi kami yangai bie yo zi kami uteki Siko yo mtogulisa ngai Alex yo mtogulisa ngai soba yo kami yanga uteki Uza kusigene Muna kami yanga sumbe Mana expliquer au vecteur comment on veut ta bonne
On est à battre, on est à battre pena. Non, non, c'est pas battre noko. Non, non, c'est battre. On a expliqué vérité, il faut na kosa yo. Comme tu dis yo. Etala. Lokolo diemba ngwana nyonso etala. Lubaye, ngaiteta. Oi, kwa makamususu oyo. Oi kwa makamususu. Lubanga ite mukolo kamio. Kamio gyama. Etala. Oyo na sumbila kamio. Sokiza mutoki yayo. Okumona pasi na video. Okizani nyango. Okumona kina ngama exact problem nyango. Oh. Alex nyango. Wanu tindi kina. Siko makamnino solo belangana sakala za mwana. Nakumona kina ngama bena likama. Oh. Oyo salakate. Alex. Salakate. Expliquez-le bien. Non, ya bete mi di kolula. Kamio nangai. Eta. Paso koti yango wa. Makamususu kumana na vinya yo ibyangu te. Luba kamio wane yangai. Okiamo. Yo. Okutika la kusepila te na vinya. Yo. Dei na ibishiro. Beti. Bisengu zanga. Ozanzambete. Nani nzambite? Makambo ngana undi mangu. Mwana nzambi bwe. Ozanzambete. Sava. Kamio teki yo. Beti testa. Yo mogu moni makambuza kulega. Talaka ngai. Eri kubeba wa lukota. Buki kanwa. Cher Alex. Oui, puis qu'il y a les qui n'a kuka, pas va changer à kuka, wana, José Maboti. Papa Alex. Papa Alex, non. Vous voyagez. On a envie de lui sur la route na kuka awa, mettre l'eau à te kabaketa, tinde l'eau ketche zawana. Ah bon? On a envie de lui sur l'eau zana en coup de thé. Mira, to so yo moko. Webi sika na bandi awa nazanga ite. Naza ko raisonner bana olu bazo kufa. Bana bazo kufa kisoka boye. Na ibite nini yango izoluta wapi nde siko moni na vandi ya sheri nanga doki. Mutu eza bien te. Na comprendre te, eza nini juste. Tokufela kaka bana, tokufela kaka bana. Yo mtu pesa makuba conseil na tika kokanisa. Na komo do moi sengo mkeku da mo kokana ko cha beauté na komi mo komona na mutu na misa bato bandi su kokanisa. Tozaba chérie, tozaba tu bon, tole kisango ta eza na makambo. Eza na makambo tole kisango, mais noko nde azala base ya makambo nyonso. Na ebisi. Oh. Nga nazo ebisa ke eza na temps moko boye na teka mutuka noko noko lakelanga mabe aloba soki lokolo sale loko wana za tolo baka soki nga naza noko na yote alakelanga mabe na ndenge moko afo papa les bo makama minene boye nga to vanda no bana to bala no betelanga te zo ebisa nga nde siko oyebi noko bidi makambo alobela ngai non alobi boye yo okozala mutu ya pasi yo ko banda kolela kaka. C'est que nous comprendre tant on a bendi makanisi ko lela oto zolela yango wana c'est que yendoki ya vina yenda zolela nga bana oyo ata yo mutu to ko vanda na kimya ndenge tozo bundana mes chéri na mutema no moko oyebi pona nino loba ite bandaka na yebisa ta ba pasteur ba tsonta na mabondeli idée zala kite tozo luka ndoki meza noko na o chéri ba ngo salinga boma yango bidi nden chor muneno aleli biso bana Yesu Masia Nzambe omoni makambo elekaka papa Christian Nzambi yango kaka kobomba makambo boete ya solombiaka tozwa yango tokokisa yango ndenge bino moko bolobi bino bakoko ngai yo na ye naye kopesa bino toujours baremercier oyo ya mwana na bino keni akosala bobengaki ye bosengaki ye ya liboso ya makila apesaki bolelaki bosengi ye lisusu oyo azaki na libumu apesaki sikoyo aye na oyo ya misato boyamba mwana motema ya kosepela to boyamba mwana maboko ya kofungama sikawa nde bomona maye oyo apesi biso elenge mwasi ya kitoko na kombo ya grâce bolobi nini bino bako voilà bino bakoko
bofongola nzela bolakisa oyo ngai mange bunga si yakeni ya mwana nde grâce du matin gracia oh elenge mwana kitoko akutami na ntango ya kolia sikoyo ngai nakobenga yo lolenge oyo tobengaka bakoko ntango baza na mosika na mboka mosika gracia elema gracia bima usana yaka gracia yaka bima na lupango bima natika ye ndenge ni azolia katimba mwa kolia bimaki yo ndo opese mutu makasi yo vraiment ndo opese mutu makasi yo pezoza makambo susu eza na mutu te ye akila kozala na baninga nakesaka napesa ye mutu makasi ata sole na kobeta ye wana olobi mama mwana ifo azalaka lese ntango oboti mwana tika ya lese talaka atiki kolia abimi akei papa Alex donc ndenge manga nalingela bana na ngai na bashoko onga nazalaka nango ndimi manga na kofaire sufi mwana mais loko asali ezalaka te azolia biloko na esili te voilà boyende kokisani bakoko oyo bolukaki ya mwana kozwi boyende ezalaka Papa, por aqui? Papa, estou. Por aqui? Mais ou menos. Não, acompanha aqui o meu irmão, ele é o pastor também da família. Já que trabalha muito comigo, sempre temos uma boa ligação. Sei que acompanha. Ah, sim. Somos amigos de muito tempo, né? Ah, eu assustei. De fato, eu também vim acompanhar o Kenny. É o meu cliente, tem sempre levado os carros deles na minha oficina. Quer dizer, eu é que eu faço assistência de todos os carros dele. Então, me mandou chamar na casa dele. Tivemos uma saída. E, de surpresa, recebeu o recado do óbito. E para não me deixar vir sozinho, então por isso vim acompanhar. Mas vamos continuar a falar com o papai. Tá bem, não tem problema. Cumprimenta Deus aí. Papai. Mamãe, coragem, hein? Pai, Coragem. pai, me faz. Nós somos amigos de muito tempo com o teu irmão. Todo o recado de óbito que ele recebe na tua casa, sempre ele me informa. Minha filha, mano. Coragem. Minha filha. Coragem. Coragem, coragem, Ken. Coragem. Coragem, és homem, coragem. Coragem.
São coisas que vêm, vai passar. Mestre, Apesar que não é mestre, fácil. Leki, Tô saladinho, quando eu só o salatê. Mesmo só o salatê. mas o cufa. Mama. Escuta, mamãe. Calma, Papa. calma. Uma... Bof. Jaka. Coragem. Esse assunto sempre tem acontecido em todas as famílias. Um pouco de coragem. Mestre, Dá lá coragem. Basta lá nzambe baliawa. Bom, frère. Bom, frère. Courage, hein? Kami bali, faut avoir force wana donc pas ces amis sonyoso. Asuki même ngana suki na mona mbongo wangu na ebite so banani bakolia ngo donc mbongo na ndo sela bana. Donc mbongo eza pona bana o ngana sana. Mais pas mais tes bon frère. Kami bali. Tuza kaka na force wana. Mestre, na opesa responsabilité pa na yo. Nazala mbongo mongo simsenga déjà na ndako. Gracias. Gracias la vida. Gracias. Ya sintero vasera mo. Okwana. Intereme kozala mokoni. Toza kozala ka bof lokola yende likonzi ya libota vraiment. Programme ekopesa makaka. Ya, bon frère. Où est la carton visa? Mais ça carton visa, on a nazo voyager. Nazo pesa mettre code ya carton visa oyo. Akini na banque. Abimisa ponga na voyager moi na 6 sac. Donc mambongo ya kuteninga nazo kindi bazo zela mana ki de ba conteneur wana tout na OK Singapour. Donc so ngwe Singapour na kiti Chine, Dubai, Bakong. Dina ko zonga soir donc il passe na mutema matanga na zozala te donc mais maître où est sa carte visa OK na banque ça la mouvement nyonso na pesi bino montati mais pour le moment na buto lelo mbongo wana bina simbisa ke wana Osimsenga na ya za $2500 au pesi bango basomba na mundi baza mwa mingi wana ba pasteur baza wana pesi bango ba luka mo lo mo ko lianga na buto lelo tilo bina tongo makambu nyonso ya funéraire oyo lobi wana ba papa kula to papa kula yaza na contrat na ngai papa kula ada na contrat akopesa katafal akopesa cercueil akopesa ba nini tent batante ba ovanda ya pona mo nyonso eza kuna yo 2500 wana babali yaka pona buto na tongo le reste mouvement so bokosala ndi bato bakoya bakolanda bino bafanfare obimisi mbongo nyonso yo kobimisa amonta na pisi yo te tozana beau frère ngana oto kaka relateur na réussi en bon obimisi oui de ba voiture nyonso ya na garage opesi bani mabato ba bis ya papa kula en plus ba bis sous de autocar aux unions so bosa ça fait que ba ça pour comme ça donc maître yango na yo ngai posa na ngai pe condition na ngai na limi matanga leki na ngai okisa soni ti bata quartier bakoloba ke grand frère naza na mbongo elili grand frère naza na mbongo na lingi bato nyonso ya balia bamela eza nango matanga mais soni wana maître na lingi koyoka yango te po kaka za leki na nga moko toza kaka biso mibale donc matanga na ye pa na ngai ezali charge mobimba bato nyonso bakotalelanga partout famille koso bakotala bakoloba pourquoi matanga ezokende ndenge nini yango na lingi mokili nyonso acomprendre ke matanga oyo eza matanga ya kene comprendre donc nalingi soni ezala te bato nyonso baya oke na oyo de bengi olga nkoso aye alandeli makambo ya bamama ndenge nini bakolia bakolata uniforme na bango tout comprendre maître ebengai sala tosala tout tokosomba ata baformole na pharmacie mfo ato afifi tosombi formole topesa mpa papa kula bambuma yango tokosala tout na wabisa na yo wana nyonso ya na charge na yo okozala lisusu na matanga oyo vraiment bofrère mwana liboso akufi ozala te mwana mibale lisusu ozala te bofrère ata yo moko mwana kazi na yo vraiment bofrère ape na ndako na osenga na mosala na yo ozala pe na matanga oyo eza très important za mwana kazi na yo bofrère
Bon frère, ils a passé, ça n'a passé. Pourquoi ma cambangue et à côté ça, quand on a un programme à voyage, nous ça là, n'a si mettre avec les situations en gaï. Tout ça qui n'a pas là dans programme pour un voyage. Pour des filles matin, nous putain que nous là. Si on dit ça que n'a rien mettre dans la awa na kati matin. Donc pour limiter ça. Donc musala yango des obix sabiso. Mais na ça l'effort. Na ko ça là le programme matin les a pas naï. Ce que ça la 4 jours, na ça la tout 3 jours, 4e jour na ça là. Na ko rejoindre ça la tout et tout na ça là awa. Donc ça la nyonso mais aussi ngala kende na signer ba document wana fait que ba conteneur wana ya. On dit bon frère na kozala. Dernier jour ngala kozala. Dernier jour ngana kozala. 4e jour ngana kozala awa. Bandi ça ta chose. Madame oui. C'est une permission par maman Mireille. Tout sur la carte d'agua parce que tout peut sur la cambo de banane. Et tout est banni les lotés. Vraiment. Tout ça, bateau, nous avons beaucoup de services sur la Dakar. Nous avons un cambo belé, on a la vie, même pour l'anda, na mona ngako kisapa. Na limana nzambe na yo nzamba salaka. Ya ongana tous abo. Amen. Et nous avons les camons qui sont vraiment un peu délicats. Papa wala tu fais ta pembe wala alana. C'est le grand frère ya maman Yessa. Grand frère. Son grand frère propre. Ah, Seigneur. Moi, la vie, je te vendu à la Libanda. Nazumona, Nzamba, Samba. Noko Anolobi, Aibili Kambo. Oh non, ce n'est pas possible. Non, celui-là, non. C'est son frère propre, Bazalaka Bango, ni Balekaka. Grand frère naye penza ya tata moko maman mo ya makila. C'est pas normal. Et puis oyo maman Yessa na mbale baza. C'est cet homme là, yem to après ça bango tout ndako nyonso yem to salaka. Je sais. Ça je ne la disconviens pas. Mais oyo nzamba monisinga. Oyebinga malamu. Yebi yo malamu. Vraiment. Surtout le lobby du Cambo, on a mis en considération pour Komaka. Mon frère, je te dis, tout le Kanzambe. Bon, Noko Anazobenga Noko. Dieu m'a montré, Ayebi ma campagnon sur Bana, ma campagnon sur les Karanako. Ayebi. À 20 hauteurs, il y a ma campagnon. S'il en est ainsi, mon frère, il faut tout bon ça, programme beaucoup spécial. Zamba Pambolao parce que vous êtes un pasteur en qui j'ai beaucoup de considération. Et nous allons passer un programme de prière spécial pour la famille. Puisque ces histoires ne peuvent jamais continuer jusqu'à ce niveau. Même Ngai, vraiment, na comme mon amour m'abbé. En tout cas, Zamba Pambolao Mengi, votre Zamba. Vraiment. Zamba Zana Bomo, Zamba Songabiso. Si c'est comme ça, nous sommes ensemble alors. Merci beaucoup. Donc, nous sommes au monde. Je vais le faire le plus vite que possible. Merci. Ok. Vraiment. Amen. Ok, na famille nzambe pe na remercier famille Mobimba ndenge tosangani awa lelo mokolo suka ya matanga oyo en tant que pasteur ya libota oyo nalingaki na apaiser mitema ya bato to kozongisa makanisi ya moko na nsima na banzi par la Bible na mokanda ya 1 Thessaloniciens chapitre 4 à partir ya verset 15 tina verset 16 Bible ezo exhorter biso comment est-ce que biso ba etotikali na bomoi to zala na espérance sima ya liwa que au son de la trompette ou bien na signal o ya mokonzi Yesu bakufi na kati na Kristo bako sekwa. C'est ainsi que mitema na bino etungisama te makanisi kende musika te tomona kaka mabete mais totika makambo nyonso na maboko na Nzambe. En tout cas, famille, vous allez apaiser, vous allez la kimia. Moi, les lundis, si mouké, on a fait en tant que famille, mon colo ya kopanza matanga lelo yango wana. En tout cas, Nzambe na likolo
apambola moko na moko mpona assistance na bino na kati na période oyo ya matanga. Bon, attends. Moyo, il faut mukanda. Moni butalekisi. Mama butalekisi, ngai ndikunyali. Nalemezi sepi nyonso. Na sepi na bino ulandi bisu na tangwa pasi. Butiki bandaku na bino banda ibembi. Tiba kundi. Nzambe azala na bino merci. Awa tuza kupanzana. Ekoso mutu ekende kuna nzwani. Nabui nangayo ye mbuta bilibili akangi bisukunya ngana ndaku nangami mabayu bakotaki babuki ndaku kwa di bana nangai kufaki pana kendaki kulala na ndaku ya papa na ibembi ya papa bilibili na panzi bad bukenda na yenge oya kuzwailoko kulia aje oya kumona pesa ite merci mbuki kumi pasi etala macho. Bon, ngasuki na ye awa mingi parce que na matanga mapesa invitation. C'est dans le malheur qu'on connaît de bons amis. Ngai na ye na sima ya ndeko na ngai bijou nazoloba mingi mpona mobali na ye donc aza semeki na ngai ndenge kaka paster alobi ope kotosa nzambe kobanga nzambe liwa eyaka nyonso topesaka na maboko ya nzambe yango nomoni alobi na ndenge tokopanzana awa mobulu ezala te tozala kimia eza makambo eyaka tosala eloko moko te toboyi baproblème awa yango mo toye toloba papa likambo nini lisusu awa eza nini yango likambo nini esoleka na Papa, No! Bangu penye bukori boy bana buta mana kujebite bana yumba za kukufa kati kisimia kule simba yema kwako uza kukubwa ile makufuma mwini makufa lelo babi ngai so kukenda kipaye nena tukuzwa kisi na ywa oya kubaba ngama epira mbagi ya mukuru te maka mayanga kwesina
Bona ibarikeza uyafanya. Imali sifanye munga. Isabule kitiki papa noko komutika noko parce que mama mingo osala ata bino moko tukakina kuza ya famille asa mwana okoboya ete ami ngabuna boya ete basedi pati amonya ngiteke baza kubeta ngai bela lubaki na ito ya utaki wa ya monya ngiteke kende te loko ale numba awe ete na kuje jambira makanzi oni kufia na kuna de susawa tena soki docteur no aza incapable meka docteur na ngai papa Fonso na 100% naturel tala en tout cas bandeko na ngai nazaki na maladi naki na prostate naki na hémorroïde interne externe natamboli baplace ebele vraiment donc hôpital ebele nazwi bantibiotique ya ndenge na ndenge natamboli mpe na bokoko ebele mais nakoki eloko te na ye ya papa France amoni vraiment en tout cas aza docteur ya badocteur bien te bon moyen moko na mwa mimi ozokoka te donc tu wana ezosala décalage na nzoto ya niti oyo na nde naozwa traitement na omomona deja sava emosalanga bien par rapport nde nazalaki me na niti esalinga deja bien batamboli mingi na maladi ya prostate ndenge babuke makolo donc na hémorroïde nyonso esangani batie bakisa bukoko na ndenge bakele banganga ndenge na ndenge mutu tawalo na ndenge moko bakange basinga foto kata basinga wana do solution monane te to bebisi bambongo deja ebele mais tant babetelinga lisolo nga bite tokende kuna papa Fonsi po papa nanga moko azala na maladi oyo asi batraite nango do pa na ye eza eloo te yango nde tokomi awa nayebi ke tia niati awa solution de ezali po naza na bondima po oyo asalaka sida mona mpona biso banda 2013 batraite prostate ti lelo azali na bomo tozala ndako monganga botika tembe omoni botala nga nde na ndenge nazalaki na ndenge nakomi donc santé eza na prix te na lolenge oyo nga nayelaki awa nazalaki ebembe nazalaki motu te me na ye awa pa papa Fonso nga moko namoni na vivre yango esika oyo ezalaki liwa azongisi motu na bomoi bon nayeba bafuko na kosala biko namoni kote nga mwa mbali na ya mobeba te sexuel donc omona ye amama donc soki makasi ezalaka te obelaka hémorroïde hernie sinusite bongo yo moto obelaka thrombose yo moto ya diabete bongo yo ya rhumatisme bongo yo moto ozobelaka estoma ozobelaka mokongo pasi centre traditionnel docteur Afonso 100% naturel soki oyaki kao yebaka okobima ok baki yakima no angole tiaje bakamwe be moto sopa koli akobali opero de awote sina lobi mwana mama ko mbali oyoki amona mama mbali na ko tika mwana na telingana te oyoki c'est ça mana donc aussi la mère yo va bilo ngeye samo pour rien Kadibi Tangamno sois déjà ingénieur papa oyo eza Congo te dara papa yo oji sanga nanda oyo eza Congo te oyo ni nzusala wa papa nga na biloko olia na ndako esate na ekota mwa soso na mwa loso na kiolambela ba na fufu na bepisi oyebi kazo kanga na bima nango te oyo na oka biloko olia yi mananga tala tika nani yo nani tika oje biloko yango ozui nazwi papa kendi papa pesa mini kwa yani yo tangamno oyo nani awa na tala mili te kota na arka bakisa biloko ya mili azwa biloko kende kuba bongo pesa Kilimanjaro possible yo na ndako déjà sombe eloko ya maman ndio bébé sont organisé na Kilimanjaro maman ndio bébé sont organisé na jume maman ndio bébé sont organisé maman ndio na bukamba na se
singa loketo, singa loketo, singa loketo, Yesu. Singa loketo, ibiki sanga na bitumba, singa loketo, singa loketo, Bayebi singai ponga la vie baleki sanga na se makolo nalobi lokuta tekoko banga na yote yake pai na Yesu ye moninga malamu ete mokate makambo na yo makase basantu anona mituna na ngayo mama na yo yawe mama na yo yawe mama yawe nanga mama yawe nanga kumama mobundi molongi maina netoli yo mama yawe mama yawe papa nanga kumama elikia basantu anabenga yo nani mama yawe nanga mama yawe obageli bala yawe longalanga yo maina tomboli yo. Mobali munene bol mandefe tonde na mbanga lokola fumbwa moto akomona na njela komona mobali okaso kobala Facebook ba Facebook pe mabala ya lokuta makambo elengi te ke escroc elekaka na Facebook faut chocolat ngai nokema c'était moi nokema nakoloba bien maki ya bolumbu moyindo note fatala na bato baba boya bazuka na ndoki te moyindo ndoki te nzambe chocolat ngai moyindo longola ngai ndoki. Ke akoyoka kanjala tata na ya koti na babima no ezali boye yoka papa ezali boye botia mobali yoka ko ukafata malewa abite yo ko zo mosala te ezali libota soto freiner loko na yo ko mbala ko pemena ko ya bima na pa isono bima na libanda mimi ko na libanda na kunanga je sangana zo valise na libanda kanza oye ba bulo oyo eza bulo oyego edena bafamille ya biso vana babilo mosu eza babiloko komema na loyenge te yo mpena na moni ya moko mokotisa mpena loyenge na bulo nayebisa ko kogane kozwa lar awa na kozwa lar na bamboko ya bangola oyo eza yango bashe moke vana oyebi motu mpenza banda oluka na vi na ngai eza yo moto banda olukala ndeni ponga na yebi yote mbali bosi na mono na yebi yote banda luka mutondeni nzamba ndenge asala makambo na ya obi na moni mbango moteni beti o libabe te oza kitoko n'est-ce pas ozaka siri na kitoko na yo oza kitoko mais top kitoko wana yango te c'est qui compte kitoko ya solo ezali bizali mais sikoyo osala nde fort ochange habillement pour yo soki 10e jour ya oza na même habillement oza elamba la tata ya papa ko nyokanga bato mosuku ata pokuta atelema na nga te atelema na ngai aloba nanga mamba ndako dande na ngai anga akomi awa motambwisi na ngai yo mokonzi na bule iziba ya bomoi tekimia pe ya bolingo ipana yo nazoganga bela oyo nazomona liwa mobikisi moko yesu yeme ayoki pasi yakoba
asokola makolo ya bayekoli na ye. Yesu ye Nzambe ya lola oyo asalaki likolo mpe na se, amikitisi asokoli mabe oyo ngai motema bala atiakiti afanda na kati alobelaka ngai maloba ya bolingo butu na moi nalula ye mingi Nzambe na ngai ye akomi mobali na kwekota telema yo tambola tango ekomi mokuse tombola miso na ngomba esika lisiko ezali misote nalikota na ngai sunganga yaya nazwa libala na ngai sunganga yaya nazwa mabota na ngai Josefe amekaki nde ye epa ya mwasi nde ya Potifare alobaki na ye pesa ngai zoto Joseph alobi nous disons non, nous disons non. Na filme penza oyo bozali kotala Papa Alex. Ah, papa, sali boye pona nini vraiment parce que la kabina mo. Ngai na bota kabana noko alia kabana. Noko aza ndeko na ngai te. Alia kana famille na ye. Alia kabana na ngai vraiment ezalaka te. Doki monene za ye. Comment okoki ko accuser mutu na likambo monene? Est-ce que tu es sûr que noko na yo mutu azolia bana na yo? Eza na tamoko noko ya sala kelanga mabe na eloko monga na ebite. Noko azoloba o kata soki ngana za noko na yo te. Pona tekaki mutu kana. Makata bino moko. Baranja kango na kimia na bonzambe na bitumba te. Na bitumba mais na bitumba ozo amplifier sur makango papa. Bozala na kimia na kosenga kimia etikala. Na konuka famille na yo na famille mwasi na yo tokoyeba ndei tokosola pona koranger makambo wana. En tout cas kimia ezala mama yesa. Botika na kimia. Zambe apa mo ngai pe na zongi na église musala za ebele to dika to panza ba to ndenge matanga dika mais malgré nyoso eleki bozala na kimia na kosola na famille. OK? Botika mara Zambe apa mo kimia ezala nini? Lobiko Allez visor. En tout cas, il y a une félicitation à l'Ibala. Bamisu bazala raya lwa tout somme au balu babaloba na sepela na feti. Ngatangu des mix azo expliquer nga maramba libala na ndimalité. Il est qui bien. En tout cas, Carlos Nzamba il est sepela. Na maître tire beaucoup tout. Na ma patience modèle babina kinga biyo mo les até na vertige wana. Yeah. Nakata balwanda Alain Visor. Mais la sepela était na mona jeune kanzate. O ben si jeune kanzate journaliste mbanga falo bengi ça y est pour le batro. Akende kini. Akende Congo. Yeah. Bon mais ça te yana ngai. Non, kende na ili na kutana na Carlos Nzamba ili wana po bana masolo mona Benoît Zeko ajuda social. OK, bon mais ça te félicitations en tout cas vous vendre bien la maman. Wana seme ki na ngai Alain Visor batela. Yeah, bye. Kombo nani zotanga Alain Visor. Alain Visor wa. Grand frère nanga nani cousin nanga wana te.
On a papa kulutu na nga wana na betelaka. Na betelaka solo yo bati yo bande mona nyosa. Ninga ba Charlika, ba journaliste wana nga famento. Na ba Let's makasi boke ko. Boy la TikTok boy sexy bozo kende wa. Na sexy tenga ndakuna ta sexy na kiwa tinga vai na. Kanga na Alex nanga po photo kutana na Alex Fumuti toi na mo réunion ko ba ya. Imnya sona. Ouais. Drapeau blanc. Na Ashram na hotel na ye. Ngalinga na kutana ye loko linga na to kenda ka ba réunion na bino. Ba rendez-vous na bino bino na batamine na mine. Dernièrement na yesa ki o memanga ta pa nani. Pas millionnaire, il y a quoi ça paye à dollars, il y a mon cabaxabi et bon au béro. C'est 8, Sébastien Kungwati. Il y a un simba batutu bayaka. Eh, azamala mon papa bolingo penza. Nga mona, moni bolingo yo zalana mo. Ya mwana za pas C8, Sébastien Kungwati. Pour alingi batu. Et ça fait la batu mususu, tant bazo pambola, yo pe fo pambola, ka olo ba maloba malamu pa mutu azo pambola. Yo ba ko pesa mbongo boyoke ko yima yima. Siko eloko wana ezaka mingi pa bazanga mbongo. Moli biso to ba mbongo boye. Ba kape koso, mobala egeti koso, bana ba mbongo na bango. Ba biso ba Marlene Mombo, bana ba mbongo na bango. Ba ado mwasi ya baza ba mbongo na bango mwasi ya ngoma. Mais ce que je ngai na olulo makasi. Chaque jour la mka kitoko ibakisama. Sio na ngina tongo bakisi kitoko. Dans la rose abuna kibo mi sozo kufanga otala ba kitoko na bebe na ngai. Ngamo na avegla yo. Yes όλα. Na avegla o na matusu. Singo esika yo no za boyi mobala la reine donc soki roi ngala bité we. Ngala sa roi za reine. Ngana na za si o passer na ma la di Schengen femme d'affaires. Il y a le bijou la reine il faut landa le collègue na yo la di Schengen femme d'affaires. Et bon on la di manzaka mankoi. Anna la reine bon. Bon, faut tendresse bolingo za les belles ngabi to stock déjà ba 8 ans déjà na mbaye nanga bolingo ça ça la ka bani c'est dogo c'est moni je suis que ce que salon na salon Ricardo salon va musique salon Ricardo solo mimanga te yo ato lobi bongo mimano ngati ngamona kinaka ko créer na kapona marabi absolument salon Ricardo wasa basuka basi na mbali bébé boni kasi mambo ibsengele kana matanga kibazo ndenge nini mama tika chance mbaye nanga il faut changer comportement yesusu moni tinde to moni yo kana ibisayo vanda moni vanda ki vanda awa omoni des alabo ngana na famille nangai yo po na famille na yo ezala te chaque fois problème eza na famille na bino ngai na kendaka kaka ngana kendaka na la famille ngana ta la famille na yo ezala pe bien to ke couple et ça la bien na famille na mono lendo ezala bien lobi ke matanga wana bazotonga yo chérie bazotonga baolo baba n'importe quoi au monde na kate otinda kaka mongo otinda kaba cotisation présence physique nde eloko bazoluka yango wana mais soki ngam nazo supporter matanga bazolia nazo pesa organisation matanga nazo sala nyonso ezoleka très bien na matanga pourquoi présence na yo mwasi nanga babe 1 + 1 égale combien 1 + 1 égale 1 mais présence ya famille ba moni mira ya moni penda que non grand frère nanga aye et ça la be bien mona que non grand frère naza muta moni penda que moi sa grand frère na yata na mbongo bijou la reine aye ko présenter grand frère ouais mais non ni ya ko koma na matanga wana nini nzoka ne mutasala ba aventure wana ezande noko ya mobala Mireille te papa bili bili ko ba bongo te ko chérie j'étais dur naibisa yo ba beta papa bili bili na à mort mais pourquoi vous provenez ko benga ngati na bengele même commandant Thomas na ocha enda numéro 1 à la police bakanga e commandant Thomas ya famille na bango kuna ndenga liaka bana Mireille kuna ebimaki na matanga ba beta papa bili bili na à mort ngabita ba makamba boy parce que que soni na niveau moko même bana nga faut changer to souhaiter likambo ya il faut benga ngai tolonga na page wana nga comme non na zo te teke mobali nanga faut yo kanga mwasi na yo po mutu ya libanda o libanda ta yo te yo mira ezale ki no propre poser mu chopo moko so bakati makila awa pa na yo bakati ya mira e sangani mtu oye bateke o ya mira o ani eza makila moko mira azana problème azolongo basé mezolongwa e bana bazokufa e ata mukolo moko kenda te soki yo okende isusu te nga okenda nga pe isusu soki okende mamba famille na yo te nga okenda nga te chérie ba moi kende ti olinga nga te lokoza na basi
fina okuna partout bamona kena mwasi mobali batambolaka te eza nini mamba basi kutu kotia te po ebiki na linga okoleka basi nyonso ya mokili mpe oza kitoko koleka basi nyonso ya mokili okomprendre ngai luka bande koluka yango oyo lokola ndoki oyo amona ni ndoki oyo ngala kopoursuivre ndoki oyo mpe na komema ye mosika justice ya ngola esalaka biso na mboka na biso lwa ezali akite molei ngala kopoursuivre ye ndoki ofunaka ngai pourquoi leki nanga komolela chaque temps bana bazokende chaque d'avance que tu avais na journée na ngai na place na ngala kena mona okesute ngai ndoki oyo noko wana ebidi wana chérie ngala mettre donc na souffrir sosola ngai na ko souffrir ndoki wana sosola ndeko na ngai zo souffrir bana bazokende libala nani ezonga te o na nzela ya papa fonchue basi nini babota te o na nzela ya papa fonchue mashukutu memoraide kutu faiblesse sexuelle o apanicité bakiste o bamiomio natala na ba TV na yoka na ba radio ezala te o natala na ba lelo match ezate faut ndata ilia mono peut tsaki ate esa tsaki mafuta au hein olha ali da aquele miúda aí ele manda para dar aquele óleo vamos meter lá dentro do carro óleo vem já tá te chamar não a moça vem Tera, traga aquele água, yeah? Vai, rápido. Tera, vou meter no carro, vou dar um toque aí. Até agora. Ei. Vai. nazozela bomwana oyo natindi apesanga mai wana batia na mutuka mpo nazobima boutu ya piko babima na ngai service mitelenga ya moi boy moi yango nde makasi osepeli komona nga na bino boutu wana lowapi service mitelengano nde literese merci na yo boka bwana teketa banda kala wana kala wana sakende deja poto bona te justement kaka lokola kaka bacondition ezalaki mwa kobundabunda kaka oyebi kaka kaka ozobundabunda namonaki kaka ndenge kaka azoyokaka bapasi lokola mpe azalaki mpe na zemisu ya 5 mois omona na bota nde natindi deja poto asakenda donc otindeka poto nde na bana ka congé ngo Monique elenge nouvelle yango bien owat biso mpo toketa la mine na biso moko Isa Star ya opesaki kaka mboto biso mpe naozalaka mwana mpe nazwa voiture naobima nakomana na ile awa comme ça tomonani te c'est bon okende bien c'est bon papa ozoyaya mabe pardon tika banda na ye bina wana kasho te ya papoyo longonya ye lingoma na nzambe alleluya tokomi na moment oyo esengeli to ordonner le révérend pasteur Barnabas parce que ndenge eza kolobama ke mangomba ebele bapasteur ebele bazali kopengwisa bana na nzambe nzoka nde pasteur Barnabas ye moko azali le oint de Dieu ozali koordonne ye po ete amema lisanga ya lingomba katikati na atia yango en considération atia yango amema yango comme fardeau ezala na nzoto na ye na makanisi na ye na misala na ye nyonso lingomba ya salvation atia ya bandimi bazala toujours bakende toujours de l'avant yango tokobenga pasteur Barnabas akopusana po totia ye maboko ayeba komema fardeau oyo comme représentant l'égal de l'église salvation yango tokobenga pasteur akopusana pour que totia ye mafuta
na lolenge oyo ndenge esalamaka na bakommunauté na biso. Tobengi papa liboso ya lingomba, liboso ya nzambe. Sera que ondimi omema lisanga oyo de l'avant pour que ezala te ke bana nzambe ekoma bazaki kokende bakoma na nzela bakwea nandimi. Comme pasteur ye moko alobi ke andimi na likolo ekangami na sepe ekangami. Amen bana na nzambe. Yango sikoyo tozali kozwa chapeau ya kolatisa yango tozali kosenga protocole aina biso mafuta mpona toindre mosali na nzambe. Protocole s'il vous plaît, sopela moke. Zambe na lola yo moko opesaka zambe na lola mafuta oyo tozali kosalela ezali kaka symbole yango tozali koindre mosali na yo na likolo na mutu lolenge oyo basopelaka Aron yango ekitaki ti na mandefu na ye porke mosala oyo akosala oyo akokamba bapate ekende liboso porke bana na yo bazala toujours prospère. Na yango tozali koindre mosali na yo tika ete mosali na yo azala loin de Dieu oyo akosala mosala oyo akokweyisa bana na yo te kasi oyo akosala ke ton œuvre aille de l'avant na kombo na Yesu Masiya. Yango tozali koloba na motali telema pe okende toujours liboso musala nyonso kosala ezala toujours en prospérité. Tika ete nyonso epesamela yo lelo oyo kino na mokolo ye moko akoloba ke mokolo na yo ekoki. Tika ete libota oyo nyonso bobele yo tala bapate nyonso oyo ese kolingaka ekozala na mokolo baloba ke paster wana baloba ke paster oyo te oyo nyonso ozali komona oyo bazali baprébi na yo tolingi te ke un jour kati na communauté ezala ke paster asalaki songolo to pakala communauté ekweya. Nalingi te ke tolingi te ke lolenge esango eza kopanzana ke il y a des faux pasteurs mais nzokande na misu ya nzambe emonana ke il y a aussi des vrais parmi les faux. Yango kaka lingomba topresente bino mosali na nzambe oyo akokamba biso kino na suka na kombo na Yesu Masiya. Tozali kolatisa mosali na ye ekoti mpona koloba ke azali toujours pe akozala toujours son nom au nom de Jésus-Christ. Tozali kolatisa mosali na nzambe eloko oyo yango ekolakisa ke c'est vrai azali loin de Dieu pour que akamba lingomba ya nzambe ekende toujours de l'avant na kombo na Yesu Masiya. Pe tobeteli nzambe maboko lingomba na nzambe. Gloire à Jésus, gloire à l'agneau. Toremercie nzambe toyebi te soki mosali na nzambe me toyebi ke akoki toujours kozala na un mot mpona koloba na peuple de Dieu. Yango papa topesi yo micro yo moko osadresse na peuple de Dieu de la part de l'Éternel. En tout cas, merci beaucoup révérend. Amen Église. En tant que représentant de Gali Nabino, je crois à ce promettre Bino, pour le Mabino, Malamu, Nakati na charge Oyo, et communauté Aouti na Kobe Sangai. Zambe, Apamra Mokola. Merci révérend. Révérend, si vous avez la place na yo, Oyo, et que vous avez ezali kiti, Oyo osala ke ezali règne Oyo oko diriger, Oyo place oko banda kokamba bana na nzambe, yango tozali kolakisa yo place na yo, tokei papa, komona place na yo Oyo oko banda kodiriger le bana na nzambe, place na yo yango place Oyo yendo koyeba soki okokiko banda papa soki okokolisa bana na nzambe okokolisa
parmi les grands pasteurs pour à chaque fois des années pour vos mamans. Alléluia. Ok, la beng saki yo mo yebi ndenge bamusala to sala oyo donc yo na beng saki yo pour na za moi déplacement oyo fait ça donc depuis la tinda déjà moi sur wana ça fait déjà à peu près 3 ans donc vi kotinde na ba mbongo makambo nyonso ndenge sabotaki déjà mwana mususu wa memaki na maboko na o wana zaki na zemi ya 5 mois donc moi je singa mai fo ngamona kende po asa singa de aka sa zudi ya mukanda pona mani ba pesa mukanda inane wana donc le quoi de ya ndenge na balo futa mbongo pa ba avocat na zai po ba avocat ba mwana ba futa bango alors so futa bango na niveau awa ya ngi ba sala ke ba accélérer dossier po ozwani ba le quoi c'est singa de aka comme ya pronto et na benga ipena ni mutu na biso to sa mutu balosa le semble na synagogue asa tinga ya visa ezaka ya 21 jours donc il faut mal respecter alors on a mon moyen otika la garage on est até oya awa otika la awa moyen otika la on pas papa kulu tout ça les até otaka kuna so to bito zo to tia ya kumdi ya mokolo eza mieux que tu yule mutu lokolo za makama garage na wana na otiki na ko ya olali otali bango oke makama musala pe oleka pe po omoni bana ana baza bana misala bon il faut lekela bango pour moi présence ya leki na yo ya leki na nga pe kozala moi bien donc c'est ça on a bien seraki yo donc omi bongisa je crois dans une semaine awa obaki osala 21 jours to visa ne ya 21 jours visa ya 21 jours donc cela veut dire qu'avant 21 jours il faut na zona déjà awa donc c'est bimi déjà ya mo na bi semaine prochaine il faut na kende déjà on est aux la mine comme ça ngai malgré tout garage bon nalobi ka bon parce que na comme chef de garage maintenant ngai pour aller chef de garage par rapport ya musala ngai déjà na évoluer na on fongola moteur ko na moteur pe na kadi na chenga chef de garage comme il y a été so nalobi que na otika la te eza mabe parce que ça pe na moto otika donc mboko pesa na mambo ya otika mutu boye komba programme mais na banosala ka effort biso musala comme aussi la temps mususu mona 17 le temps na lomba kuna na koma ata mususu ba 19h na bo mezate na kotikala mais non c'est la mingo sa papa déjà ayeba que ngana otikala il a pas invité na kobenga ta na téléphone comme ça je vais l'expliquer pour ninza boy na éviter soki papi kuba alekaki wana po bakutana papa po muninga na ngana ndo to kopera na ni mito za ne siga moko il fallait tiga mo elo mo go sur la pena pelika ni makamisa mais les a prohibé comme ça ngana déplacer kas na kina mo makamusu ya osala ya bon mais na ngana senga numéro anani ya papa chéri maître ko mobali ya mamani parce que na kutana nani na mandala mobala nani ya Latifa Agnès kubana na viana wala bisa ina kia pesa kwa milioni nazo hapana kwa ya Mungu saki eza poemite akutapena na papi kuba mbangu comme ça if you want to know how God is working in Africa just come to see Papa Afonso in Africa pode entrar. Mwambi Wanzambi. Les représentants légaux. Mon frère. Voilà l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. En tout cas, ça a été. Les représentants légaux. Comment ça va? Non, très très bien. En tout cas, je t'assure. Par la grâce de Dieu. Yoko yoko makambo ngana memelio. Fanda mon frère. Obrigado. Les représentants légaux. En tout cas, mon frère. Mais comment? Non, ça va très bien par la grâce de Dieu. Ngana bandido nazo méditer toute la nuit. Nous valons peine, mon frère. Est-ce que tu sais que pour le moment, Naza représentant légal. Représentant légal, na vande na moni makambu nyoso ndenge zo. Maintenant, à Pasteur Diojon, j'ai fait une bora. Voilà.
Mais ce qu'il faut y avoir, c'est le début d'une nouvelle décennie. Maintenant. Makambo bandi sikoyo ndeko banda. Mais maintenant, je suis le représentant légal. Je dois te mettre au courant de toutes choses. Oyo esala kengana vanda lelo, représentant légal. Ce n'est pas une chose facile. Il faut aménager certaines choses. Oyo ko sala ke ofanda lokola représentant légal ndenge ngana vanda. Kayo mutoko fungule nga mon frère. Qu'est-ce qui ne va pas? Chose facile, nasa représentant légal na minito. Oui, na sali souni. Bon, na ebi déjà Bible mon frère. Na umeli na makamwanzambe. Je connais la réalité des choses. Je sais que tu as la connaissance de la parole de Dieu. Je sais que tu as la maîtrise de la bergerie. Tu as la connaissance, mais au yebi makamuni ne sale que ngana se déplacer na tika ba préoccupation na zanango na yati ao. Il te manque certaines choses au yebite. Yamonga na ye awa na fungola yo yango. Oyeba ba esprit o ezo dominé de l'Orient jusqu'à l'Occident. Il faut zanango pour le lobby soto fanda boye. Et singa ki babilo kwa na mon frère. Cause la distraité. La connaissance tu l'as. Bergerie ancienneté na kacha ministère aux zanango. Mais nazo assuré yo, cela ne suffit pas mon frère. Qu'est-ce que cela veut dire? De l'Orient à l'Occident. Oui. Moi, tu sais compter tous les esprits qui dirigent mon qu'il bien aimé. Mais mon frère, si tu as quelque chose, dis-le-moi. C'est comme si au moment où secret moko boye nazo yebate. Bon, ozo yebisanga de l'Orient à l'Occident ou les esprits. Bon, c'est quoi? Quel est ton problème? Olingo yebisanga nini mon frère? Ah, mon frère Barnabas. Au moni muto yazo kamalili babenga ke na moto te. Ye moko ayaka na moto. Lokola sikoza na posa oyeba makambu nyonso. Ya mwana sikonga na yebiso makambu ndenge zalaka. Ndenge monde na biso ezotambusa ya ministère. Ndenge ozomona ba vie ba simba. Ndenge ngape na simba musala. Ce n'est pas tout simplement la connaissance de la Bible. Ezana mwa babilo ko misusu fungola siko matoi oyo kanga esiko. Ok, je suis à votre disposition, Loba. Ngai ndongo zomona ngaya. Nazaka kanga moko te. Et puis ndongo zomona connaissance nga nazana ngo ya biloba nzambe. Ezaka yango moko te. Nga Max ndengo zomona nga bwe Barnabas. Naza soutenu. Ndenge nazabo ya tout un maître. Wa simba ngai ndenge nazabo. Yango no mona kana ebranla kate. Na titiba kate. Naza stable posé. Parce que na yebi ke na moi boye. Nazo propager connaissance ya Bible. Mais na butu, il y a des esprits qui sont en train de me soutenir. Il y a tout un maître à la disposition en ngai. Yama mutako ya bujenga te. Yo zalaka kana motema kofungwama na simba yo na mema yo esiko ngana kenda. Comme ça komona bonheur nini ezali katikati na place yo komi siko. Tu es vraiment trop mystérieux mon frère. Yebisangai une seule fois pour toutes. Olinyo loba nini. Nazo comprendre yote ozo kendilang ba banzele be. Dis-moi droitement mon frère, n'a comprendre le secret puisque moi aussi je vais être comme toi. Yebisanga clairement makambo izande nini. Yozo kende banzele be. Je ne te comprends pas mon frère Max. Dis-moi la vérité, qu'est-ce qui se passe? Oh, balate. Nana lingo kota na kacha mondango na essence nyonso. Ah yeah. Vous comprenez? Donc ndengo zawana. Barnabas. Zala muto qui posa ya bonheur. C'est-à-dire ndenge zaboye ndongo mona kanga boye. Nazana maître comme on est agua du monde. Nazo memayo parce que oza mutu moko siku il faut kombono yokana. Kozwaka liloba nzambe te. Ndenge balobi ke balimba sala kombo, je te ferai un nom. Yo pe il faut kombono salama. Et si ko biso toza na ba pasteur mususu nazo mema yo pe eza nesika oyo yo sengeli ofanda na kati ya loge wana.
na kati ya loge wana nde siko kozwa mituka mapangu mbongo ko se contenter ka na combat représentant l'égalité. Il fait ça la démontrer na puissance moko financière, na puissance moko matérielle. Bazotala que non oaza penza représentant l'égal à solo solo. Place biso to fanda na kati ya loge wana. C'est simple, ça facile. Au koti kuna kaka maître wana sala oya ko sala au komi puissant. C'est tout. Bon, je comprends que Olinga Mimi, mon frère, mon ami. Bon, je suis pour Toko Kende journée. Tu pas mettre moi. En tout cas, dans ce pays. Mon je frère. suis très content de ta question. Au moment où la Bible est et Nick Éthiopien, à Tunaki Philippe, Maïangoyo, qu'est-ce qui manque pour bâtir ça? Mais oui! Moi aussi je t'amène aujourd'hui. Ok. Vote il va rouge. Le lot aux autres qui ne peuvent pas prêt, nous sommes préparés. C'est que le lot n'est pas sur Tokei, ma camoufle ici. Le lot aux autres. Et qu'est-ce qui nous empêche? Arrange-toi. Tokene. Moutou Keza lui va s'arranger les choses. Tozokene. Nous avons changé quand Bilamba. Si on a changé Bilamba, Tokei. Ok. Ça va. Nous allons changer Bilamba, mon frère. Changer Bilamba. Toko tana Moutouka. Toleke panangai. Moi aussi je vais me changer. Tokene Mbalamoko. Mais yo mutolati école pastorale au boy. Non. Aucune école pastorale. Vous voyez pas ma camoufle sur tout le monde dans la loge. Non, ça va mon frère. Ne t'en fais pas. Mais changer Bilamba rapidement. Ok. Voilà. C'est comme ça qu'il faut être. C'est ça un homme. C'est ça un homme. Il faut être comme ça. Oh. Sabe por que me chamam assim? Sei lá, sempre toma conta do seu pessoal. É, isso aí. Mais ou menos isso. Joga golfe? Alô? Não ultimamente. Oh! Alô, olha aí! Oi, Afonso. David. Ah, como é que é? Botei na foto. Ok, yeah. Nakanza kisemika zana sola naye. Mais yaya, oyebi ke bana mategereza si bakoma kia. Tangu yoke ndaka wana. Tangu yoke wana après 3 jours. Après bakoma. Na bien, kuna kutendela ba souvenir nga ba scram wele balandi futila les grands bakala ba serge ndunga bomona ni te ba mozo wana. Yulwa ma Teresa boss na date na ngata téléphone moi bien. Ok, merci Pedro. Ok, merci. Yeah. Ah, poto. Tamalu Satuna Mpese
292 cimetière de Sibiti, tombeau vert, cimetière de Kamama. Alou, Zatuna PC, Koyantax, de l'Orient à l'Occident, agua na agua. Agua na agua. Agua na agua. Agua na agua. Namoni bino. Bokota. Ebandela mokili. Ezalaki agua na agua. Mokili ezalaki sans forme. Nyonso ezalaki se agua na agua. Nyonso ekonzamaka epai na ngai. Kuitamalu. Zatuna mpese. Koyantax. Nayambi bino na temple na ngai. Pasteur Max. Posa na yo eza nini na temple oyo? Po nyonso na pesaki. Maître, agua na agua. Inyololololo. Usalanga mistura sangisa. Na Elio moninga na ngai. Salae mistura sangisa ndengo salangai. A comprendre que mbike ya boudin blanc. Bongo ofungola nyonso ongana zala kopate. Osolola kina ye déjà nyonso ezali ion na ion. Nyonso ezali ion na ion, agua na agua. Ça va. Il faut aller kana minzungingisa ya sacerdoce. Akofana na sacerdoce rouge. Witamalu Zatuna mpese. Agua do mundo. Agua do mundo. Agua do mundo. Agua do mundo. Papa fondateur. Agua do mundo. Papa fondateur. Zatuna mpese. Kuitamalu. Zatuna mpese. Kuitamalu. Zatuna mpese. Zatuna mpese. Kuitamalu. Sacerdoce. Ignololo. Pasteur. Ignololo. Pasteur Barnabas. Eza kombo na yo. O ezali premier kir ya makila ozomela. Satuna pese. Ignololo. Pasteur, makila yango yo. Zwa. Komela. Epa ya maître du mundo. Nyonso ezalaka oui. Iyo na iyo. Waneza premier kir. Pona kofungula kokota na temple ya sacerdoce. Tango ozomela makila milimo ezokita bakoko bazosala 006666 cimetière de Funda Iyolololo Tengomoka. Makila ya bomoi. Yolololo. Ba chrétien bakanisaka bamelaka makila ya solo. Nzoka bapesa ngo biso. Bango bamelaka mai ya rouge.
bakanisanga makila le véritable makila nde yango bino bozomela. Pasteur Barnabas, grand maître, leka na kitalatala oloba oyo nyonso eza posa na yo mpo oyo tolobaka yango nde ekokisamaka. Ngai, Pasteur Barnabas, Mwamba Muchi Muntu, Mwamba Baba, Mwamba Mbuta. Nalingi kombo nanga eyebana na mboka. Nakweisa batu. Namona bisakoli. Natelemisa bakoka nalobisa bababa. Babeli babika mbongo elandanga partout. Soki na sengi yango ata mutu abombaki yango na projet na ye ebima na ba appel de fonds na ba service bonganga batu bakabelanga mituka mapangu kaka na liloba ya pamba ya munoko pouvoir elata ngai partout nazala na autorité na dominer naleka ba pasteur nyonso ya poule na biso na kolata na mbongo na mateya na kombo ya Agua du Mundu papa fondateur les grands maîtres. Ignolala. Zatuna mpese. Zatuna mpese. Uitamalu. Nyonso ekokisami. Merci grand. Okosala oyo lobi. Merci. La Bible na bango balobaka nyonso tosengaka ekokisamaka. Mais bango moko bazwaka ngo te po biso tobotola ngo bango. Mai oyo. Eza mai lokola mutu nyonso azomona ngo. Kamalu. Okobanda kozwa mwa ndambo ya litanga ya mai. Opangusi na maboko te na mutu. Oleki liboso na église. Oyo eza première dose. Soko simbi mutu ba miracle. Okobanda kobimisa batu ba magorodo. Okobanda ko sandisa batu. Mais ekozala système moko ekobanda ko sala makaka wana. Yo moko banda ko kotisa ngo, yo moko pe mutu okobanda ko bimisa ngo. Yes. Protéger ngo malamu. Salela yango. Première dose, tokomata na deuxième, troisième. Mokile koloba pona yo. Merci grand maître. Oetikali nasima. Nyonso esalami. Okomona bilembo pe bikamwa. Boye grand maître. Mais condition eza boye. Okobanda kosala rapport sexuel. Kaka na mibali. Wana condition oyo na pesi yo nde nyonso ekokokisama. Zatuna pese Uitamalu. Merci grand maître. Siona. Nazane moide na typhoïde ekanga kotia bare na utozwa kisi ya mundele na hôpital na lembi yango na yawa me nazwi na kozwa kisi awa na biki nakombo hémorragie ebandaki kobimanga ekangami nioka nkawa ebandaki kotungisa ngai natamboli bisika mingi me namonaki solution te
sikoyo na ye papa Fonso yango nazwili lobiko. Botika tembe bomoni nde nabiki te ndenge mbaso ezalaki ndenge nayaki te sikoyo ta ndenge nakomi. Bamiyibo ebelebele bazolia bato bambongo pamba kopesa mbongo malade ezosila te vérité ezali awa epai ya papa Fonso. Natambolaki mingi mpona problème ya mwana ngai azali na problème ya SS. Natambolaki mingi nakende bahôpital ya monene nazwaki solution te. Ntango naye epai ya papa Fonso naseki nakomi susu mwasi esengo pasi osala ngai ntango nalongwaki nakendeki na maladi bameki na badoktere na bame namoni kaka pasi yango ezokontinue kaka te lobiko ezali awa epa papa Fonso yango toya epa papa Fonso epa papa Fonso botika tembe nayaki boye te enayaki nandimaki te sikote nde nakomi nabongi nzambe azwa lokumu papa Fonso mosalaki liboso. Eu tava doente, tenho hepatite, eu vivo na província, então vim aqui no Luanda, no centro do Papa Fonso, me deu alguns medicamentos, tomei, agora já me sinto bem. Na yake apena mwaete wandeko, nina yake somo, nebela na dokufa, isipaka zela nisute, na minitio, nde nitama mwekiti, ezipeli dusu, nde watenga likasa, kaka likasa kaka bachawa, ezena lidusu, nde mini, nde logo te. De Cabinda a Kunene, na centre traditionnel naturel, Dr. Alfonso. Oyana yo, Ubika, témoignage. E o segredo das folhas. Olingo boma libala na yo, mobala boya yo, basemeki bachola yo pona kobota. Te yaka. Ayo papa Fonso. Yaka nzamba kusala. Nalukaki mwana makasi bato basekaki nga mingi libala na ngai nga bakufa kasi na nzela papa Fonso na ti mwana na ngai. Ah papa Fonso, oyaki kao fobima oke. Deza mobima zemi ezalaka te tala futa nde nakomi natamboli soluso ezalaki ntango nga na ye awa tala nga libumu ndenge te papa Fonso nde suka na makambo. Oyaki ya kolela fobima ya koseka. Eu tinha problema de alcance durante 15 anos. Neste momento, eu sou a mulher mais feliz porque vinha sem filho, não acabei o tratamento, mas consegui alcançar. Nesse momento, a minha gravidez está aqui no EPANO. Tenho 7 meses de gravidez neste momento. Eu fiz vários tratamentos na medicina, não concebi. E eu segui o testemunho do Papa Fonso. Esse testemunho é que fez com que eu fosse lá. Também fiz o tratamento. Nem cheguei nas últimas medicações, eu concebi. Eu rodeei bastante mesmo. Cheguei aqui no Papa Fonso, tentei, é para tentar, mas na verdade consegui o que quis, a coisa que eu quis procurar e consegui. E também quero mostrar que na verdade, minhas irmãs, quem que está a precisar disso, que tenha força para chegar aqui. O tratamento, graças a Deus, a confiança do nosso doutor e a fé em Deus, agora está aqui, já tem o meu bebê no braço. Alors, ceux qui ont libéré les profits pour les années kobota, n'a pas regretté ming. En tout cas, quand mato inayo, misu na yo e mona kaka place centre yake. Tala yo moko ba témoignage ndenge uti koleka Holandi. Est-ce que maman, to pesa kaka bato wana mbongo po baya koloba na TV po na koluka nini?